Salut na ba abonnes nionso tout ya Hadassa Temo TV lelo toye kolobela lisolo oyo toye kosala analyse sur maman Ebakata ba couleur eza eloko esali ba bakuki pasi bandimaki te ke Ebakata akokaki pe kosala Sila boye awa na video oyo ndenge bozomona eza mokolo nani ebakata akufela leki na ye petit frère na ye na Afrique du Sud. Sila atika ba biloko na ye nyonso abandaki kosala mpona aya kosoutenir ye, aya kolala na matanga ya mama Ebakata. Mais lelo tozomona ndenge Ebakata amoni Sila, aleki Sila lokola ayebi ye te. Epesi ba habakuki pasi tondimaki te fallait mutu mususu bomoni naza na ba regret moko na motema impossible yango tellement aza mama soki azalaki mutu ya ba generation na se asila aza leki asila to aza na ba generation moko na basila tongai toya tongai to deborde tongai toganga mais respect mpona maman maman ebakata opesi babakuki nyonso pasi B'habacuc bazo mituna ozalaka na problème na sila? Ebakata ba couleur na sila bowelela nini? Obandi kosala ba tele realite na yo na ebandela chaine na yo obengisaka batu yo mutu okendaka kotala bango na ba ndaku mais sila lokola alingaka privacite obengisa Belvite mais Bellevue ayamba yo na bureau na ye mais Sila andima tala botala nanu bolingo oyo Sila andima atika biloko na ye nyonso abandaki kosala aya kosala tele realite na ndako na yo Nicole Ebakata quel kimotema mabe mama na biso fallait pas fallait mutu mosusu yo te Sila atika ba engagement na ye ba tournage na ye andimi na invitation na yo opesaki ye aya kosala tele realite alongwe na ndako na ye atiki ba makambo ne nyonso aye ti epa na yo na ndako alie abangi te Sila moto azalaka prudente abangaka bato bakosala ye mabe mais na ndako ya mama Nicole Ebakata olamba Sila wana oyo obeti kara na matanga papa Kwedi alia amela na ndako no atika nyonso aya pa na yo mama oyaka na SB biso ba Habacuc toyamba yo biso mams ntango azo presente biso bato toyambaka kaka po toyebi aza mama na biso ba Davina ba Prisca ah babungelaka ba mama top babungelaka Sila esalaka Sila pasi mais lokola SB ezalaka entreprise abengisaka bango toujours po bayaka kopesa kosala mosala na bango Sila akomi prudente na bato ya theatre makasi parce que ba combat mosusu oyo Sila akomi kozwa eza ba combat oyo akobunda te boyebisa ngai mama Ebakata ozwani problème na Sila ya nini biso toyebi ke yo ozalaka bon terme na na mams ntango boye nzela moko na, na, na leader ya bato na chefitaine ya la patrona ya bama ya famille liboma boye nzela moko ata ye alekaki olinga koleka te olinga koya opesi ndeko na yo mbote sila considera yo ayapa na yo alia Atika nionso abandaki kosala aye epa na yo ah mama ebakata fale mutu mususu mama bozomona ba habakuki oye habakuki oye habakuki oye nazoloba yango na lamentation naomona makambo ba argument ya koloba te awa nazo respecte yo kaka po oza mama mpo nalingaka ba maman tobotami na ba maman yango nazopesa yo longonya nazo respecte yo soki ozalaki na, na se ya sila to ba generation na sila na ngai na deborde donc eloko osali mama ezalaka te ezalaka te yo oza na problème te na sila okomona sila na matanga obeta sila kara na problème nini Nionso wana biloko nionso mutu asalaka nayebisa bino ba Habacuc na bato oyo bazolanda nga ezalaka prepare eza bino nanu ekomela bino te olamuki penza eh mwana mwasi oyo azala na niongo na nga lelo soki apesi nga niongo na nga te nga nde na la police eza lokola neti Nicole Ebakata lokola bobanda koya deja nzela moko na, na Bellevue boplaniaki yango deja eh ntango tokomona ye tokoleka tobete kara yango wana pe oye Omoni, omoni, omoni l'impératrice avandi wana, oleki kara, obeti kara ndeti kutu oyebi ye te, me ozopesa bato misusu mbote. Mama Nicole Ebakata, yo te, biso toyebi ke oza mama moko oza respect. Ya Gabi tumba tumba azoya, Shaolin azoya mpona otia kimia, azoloba kaka simplement verité, tozosepela. Me mama Ebakata, fale moto mosusu, yo te, yo te mama. Esali biso pasi, tolembi, tozocomprendre te. Sila yango asali bino nini? Bino nyonso boyini ye mpo na likambo nini? Abomela bino nani? Bozobunda kaka contre succès na ye. Me Nzambe kaka akanisa, apambola ye, abatelaka ye. Tala le cœur de l'homme. Okufeli Sila, ye alala na matanga na yo, osali batélé réalité Sila ye, osali première film na yo Yebaka Ta Officiel TV, Sila ye atia linzaka. Film wana etalama makasi parce que bakuku baza partout de le monde. Ntango bamoni mams na bango na titre kaka oyo na miniature ya film moko quelconque, bakotala yango makasi. Me lelo oyo ofuti Sila, oyo ofuti Bekam, yango oyo ozoya na SB, ozojouer, toyambako na kimia nyonso. Mama, oyo ofuti Bekam, yango oyo ya komona ye koleka ye lokola neti oyebi ye te, me motu bozalaka ne bien. Nyonso wana kaka mpo sepelisa eh, la patronne ya bafamille liboma. Nyonso wana mpo sepelisaka la patronne ya bafamille liboma. Mama, toza déçus. Yango wana Sila alobaki: pas des hypocrites, pas d'hypocrisie. Lokola eza bongo, bozalaka mosika na ya ye, bozala mosika. Sila, ezala yo Ebakata, bozala mosika ka ya Sila. Sila, na moment oyo ifo koma koyoka biso bafani na yo. Biso nde motu tobanda mpona Sila akozala na nani, akozala na oyo, parce que biso babakuki, peut-être ye azomona te makambo bino bosalaka, me biso toomona baréunion oyo bosalaka. En tout cas, mama, nazangi na maloba, nakomata makasi te mpo na longonia ya bomama. Yango naza toujours na temps ya se, mais nous sommes déçus, toregretter. Tozwi kaka bonne note, tocomprendre mutu na mutu, tocomprendre ye bien. Lokola olakisi déjà, opesi position, biso mpe totikali na mams. Bos'abonner, bos'abonner babacook, bolaikaka, bopartager baémission na biso, botalaka banda na ebandeli ntina suka. Botikala na kimia ya nko.